possible. C'est encore possible. Tata, ba mama bandeko bana Congo, mbote pe kimia ya kolonzambe na kati ya mabota mabino. Na pesi d'abord merci mingi na bandeko ebele oyo ba manifeste mawa pe bolingo na bango na bikama oyo na utaki kozwa na kati ya libota pona ko perdre leki nanga ya mwasi. Nazali nano na kati ya dei, po nano na kundi ete, me mwayen pe na kende sur place, esika toko kunda ye zalite po ba yebi singai, ba bumi oyo ya Rwanda, ba mbulumbulu oyo ya Rwanda, ba sili ba kiti sur place, ba lobi lokola ezalile kina ye, ako zalawana, to kende kozila ye sur le terrain, me batunangai ba yebi singai, donc ti nana kende ezalite. Toko sala ndenge kolo Yesu alobaki na biso, alobi tika ba mor, bakunda ba mor. Yo sala mosala nzambe atindi yo osala, yaka landangai. Soki nakati periode nangai oyo nazena ngona meditation pona ko zila fin ya deuil ya leki nangai
pe na ye komi adresse na bino malgré ce moment difficile. Ezali po na moni makambo yo uti ko komi la biso mik na kati ya mikolo yo. Ezali somo. Pe esengi te ke to zilisa. Parce que na kati ya ekwitumba yo to zena yango, lokola balobaka soki omoni ndoki belela. Pe tango to beta kambela yango ebebisaka misala na bango biloko o balingi kosala bakoka kosala yango te. Pe okososo na zilisi ke na bete mbela mba mosusu ya poso moko okomona na kati ya mokolo moko to mibale makambo ekwei na koya komiswa mosapi. Na lobi ifale peut-être na loba yango avant. Po basala yango te. Ou bien po mokilie yeba pe toko mabatu ebele ya kotele mela bango po epekisa bango makambo wana esale mate. Bande konangai, ngonga yo boye, ba omu politike yamboka na biso, baze ko welaka, ba dialogue, election, transition, na makambo kili kili, mboka na biso kuna makambo ya somo ezali koleka. Yango naze ko loba pona ko senge na bango nyonso tu, to tere manano to tala makambo ya mboka. Bino moko bolandaki, na ebandeli ya sanza oyo ya mwambe oyo toze nango. Kanambe Hippolyte akendeki le 4 août na Uganda. Akendeki na Uganda kokutana na Kaguta Yoweri Museveni. Akendeki pe kokutana na mokonzi na ye Paul Kagame. Bato wana misato oyo tobengi bango towaka bakutanaki esika moko mpona kosolola. Pe tango basisi kosolola, Kanambe asali deklarasyon ya monene mpona kopesa reponse na makambo bazaki kozila ye awa na kati ya mboka, ye abimi ake kopesa reponse na Uganda. Mpona koyebisa ke ba election na bino bozolo ba election. O nga na yebisaka bino ke kosalema te. Ye moko ake kokonfirme bino a partir ya Uganda alobi election ikeleve. E kosalema te. Ti mbula mibale election ko sale mate. Pe ye akongbantama na pouvoir. Po yaze makasi akende kolongola ye. Na yebisaki bino ke nyonso toze ko sala wana eze pa. Po na nini, ngai na lingi kotuna selmo, po na nini, Kagame, Kanambe, bazili ye, awa na mboka na ye, te po te ape sa repons, ape si te abimi ake ko pe sa repons na Uganda. Po na nini ake ko pe sa repons na Uganda. Elingi koloba nini. Peti na nini bato wana misato, bake kokutana na bokutu. Bake kokutana na bokutu na kati ya park. Na mweya, na park, na frontière avec le Congo, me na kote ya Uganda. Paske Kagame akendeki na bokutu, bakutana ki bango misato. Po na nini bake kokutana. Eloko nini ezali koleka. Tango ye Kanambe ake kokutana na bango. Bango babengisaki ye po bayebisa ye. Yo okomi likama po na biso. Yo okomi ventre mou. Bamoni ndenge makambo eutaki koleka na Kinshasa. Bamoni ba image elekaki na Kinshasa le 31. Yango babengisi ye balobi biso tomoni yo bandi ko perdre pied kuna. Soki yo kwei kuna, konsekansi wane ko zonge la biso. Soki yo perdre kuna, tout si power babengani batu nyonso tu, biso to kokoma na kati ya probleme. Tomoni yo
compétence na yo pona ko simba mboka eze malamu te. Compétence na yo pona ko simba makambo eze malamu te. Tale loko yo bangu ba bingi sakiye una na ganda yango wana. Pona nini parce que voye ba malamu ke pona bango ba sali pe analize na bango. Ba sali analize na bango ba lobini. Balobi yo soki okwei ba bengani biso na RDC Kigali ekwei soki Kigali ekwei pouvoir ya tushi pawe na Kigali ekwei elingi koloba bautu majoritaire bazongi na pouvoir parce que le Congo ekozala libéré bakwete batutsi bazonga na pouvoir peko liwana biso ya tusi power biso to préférer to kufa plutôt que alternative wana esale donc ezala ki likita moko monene o babenga kango na français évaluation parce que loko balinga ki kota la penze ze yango na balobi il faut yoto kanambe to mono clair na kati ya situation yo kamata na le contrôle ya situation na kati na mboka nayo. Yangwana mwona ki tango kanambe azonga ki na kiga na Uganda. Aya ki ko sa abnini azongi le 8, lundi ya le 8. Tango akomi na Kinshasa. Lundi le 8, asala ki likita monene epai na ye, na butu. Asangi sa ki ba membre o ya staff ya Tutsi Power. O baze ko dirije Congo lelo. Ba yo bazala ki présent na likita wana. Ezala ki Azarias Ruberwa, Moïse Nyarungabu, Général Bisengimana, Général Yav, Général Olenga, Gouverneur Chisambo, pe Premier Ministre Matata Ponyo. Na kati ya réunion wana, kanande atuni bango, mutuna moko, alobinga na lingi bo ya nolange shika polele. Po ya utaki kujwa mbata kuna na nini na Uganda. Abishika onga na tuni bino. Bo lingi nini. Natika. Loko la pression eze makasi kote ya bakongole pe na communauté internationale. Natika pouvoir. Tozongi sila bakongole. To mbata mape to bunda po. To bate la pouvoir na biso. Bango banso balobi, il n'est pas question. Il faut aussi ba pouvoir biso toze si mana. Yango na kanambe maintenant ebisi bango abi yoka makambo bakulutu okune pa ingana kende ki balobi nangai. Boye. Alors bino bandalelo bomitia bino nyoso liboke moko si mana ngai. Na yebi ke na kati na biso na tu na bino wa na kuna tu si power toze na ba divergence na biso. Kanga ba divergence na biso maboke to ti apembeni. Trahison ezali susu na katite. Pona koze ya tuchi power trahison ezali susu te. To ti kalali boke moko to sangana isika moko tala makambo ba yebi singai na mwea. Kuna na parke tango to solola ki na bokutu. Biso misato yango wana. Ifo metno bo to mitia isika moko. Pe to bunda pona ko bate la group. Alobi lisusu na bango. Pona ko telemisa bango. Alobi bino boye ba malamu ke ba kongole ba bandi ko jwa conscience. To kanisa ki ke bazara ki ba BMV. Me diaspora, résistance eze na diaspora e réussir ko réveiller conscience ya ba kongole. Mais ezei nan non e bandeli. Soki mosala, soki conscience, prise de conscience wana e kori e kamati mboka mobimba, biso, sor na biso eze kaka kosoko tombango pona wukima. Alors, ifunga ina bino to sala en sorte que to stoppe elan wana o eze kosale. To stoppe yango libanda, to landa résistance wana libanda, pe toti a terreur awa na kati ya mboka
pona ko kanga makambo nyoso. Yango wana sur place a pesi mitindo na Rubeo pe na General Bisengimana. Abibino ibale batu bozali ko kontrole les unités spéciales ya Rwanda otoze nangwa wana Kinshasa. Eh bien, tia bango na disposition, tia bango na état d'alerte. Po bako ma prêt pona ko sala mosala ya ko semer terreur. Po mwana ya Congo moko atongola lisusu motote. Shema wana toko zonge rabino. Po toze ipe na yango. Me lelo tolingi ko trete makambo ye leki minene mingi. Na ye po na trete bino makambo ye minene ya kilo. Oyeze ko menase biso ya mabe. Yango wana lokola alobi bino. Bo kamata tout de suite toutes les dispositions. Pour que na moindre mouvement ya population, il faut qu'on frappe dur pour na ko semer terreur et là comment que ça remate. Mais tous ont gelana no voyage oyo kanambe asalaki na Uganda. Et là ko nini oyo kanambe akende ki koluka na Uganda. Et là ko nini oyo bango ba kende ki ko traiter bango misato les trois cas. Kaguta, Kanambe, Kagame, Kanambe. Et là, on a dit qu'on a traité na parc Queen Elizabeth na Uganda. Et là, on a dit Bosso. Kanambe a confirmé bango fidélité na ye. Pona ko yebisa bango po ba ayebaki ke bango ba konvoke ye ndenge na utai koloba na bino po ba moni ke ye azara komi ventre mou pe a komi danger pona bango. Ye ake pona ko senga bango ba sala ye confiance. Ke asali na kontrol pe a ko reprendre kontrol ya situation na kati ya RDC pe azali meilleur pion oyo ako sala mosala ti pour na quoi accomplir balkanisation pe annexion ya Kivu pe ya est le reste ya est ya RDC na Uganda pe na ni na Rwanda ya mibale bango nyoso misato basali lokola front de solidarité parce que bango nyoso misato ba komi na kaka Museveni na Uganda azali très contesté à l'intérieur na mboka na Nikoloy. Kagame manda na ye yasuka ese komi. Kanambe manda na ye yasuka pe ese komi. Bango nyonso mibale bazali sous pression ya communauté internationale avec États-Unis en tête pote il faut bakenda. Or bango balingi kokenda te poso ki bajo banga ke so bakei. Vraie démocratie et kobanda fin il y a processus na bango ya balkanisation et ko réussir te pe ba touchi power ba ko jesu sou possibilité ya ko créer empire na bango ba ligi ko sa na grand lac te alors ba lobi tozali a soko moko akpe biso nyonso to pe soki yo pe biso nyonso to pe alors to mitia front commun to tikala isika moko poto bunda. Donc, ma commune, le coin d'Emma, en français, association à la malfaiteur. Bandimi, ma mouille, son misato, to ba koufe sika moko, to ba bike sika moko. Objectif est à misato. Et zali po ba renforcer synergie na bango. Ba ti a plan ya mosala na bango nyo se sika moko. Ba sa la plan pona ko renforcer rapidement pouvoir na bango. Na kati ya Rwanda et surtout na kati ya RDC et ba tia rapidement ba dispositif po ba si sa mosala o ba yaki nango po na ko installer po na ko kata mabele ya Kivu et kende na Rwanda pe nord ya province orientale et kota na Uganda. Alors il faut ba sala vite pour na ko créer trouble pour na ko stopper processus et pression ya communauté internationale
pour que et permettre bango ba si sa plan oyo ba yaki nango pona mboka na biso. Mais na maso wana Museveni, pardon nani Kanambe, asengele ki apesa comme bagage, apesa nani Museveni preuve ya fidélité na ye oyo ye ariye bisi bango ke akosala maso bakosenga ye akosala. Eloko ya liboso, Kanambe a autorisé Museveni na Uganda babenda pétrole oya Congo oyezayi na lac Albert. Boyebi bino nyonso tosi toloba makambo wana mingi, banda découverte ya pétrole oyezayi na lac Albert, nape yango ebandi na côté ya frontière ya Uganda eyeti na côté ya frontière ya biso ya Congo. Donc ezayi nape ezayi bipai mibale. Me oya biso Kanambe lokola ndenge ayokana na bango yoko tushete. Kagame asila kubanda kubenda kupompe petrol oyo ya kote na ye ya Uganda banda kala. Me lokola petrol oyo ya ye azo benda, lokola kuneze lokola basin, mure ze na katite. Tango ye azo benda petrol na ye, kantite oyo ya bendi sikaba yebi ke ekomi tel ke oyo ya biso ebandi ko tiola okende pe na bango normalement sorto zaki na gouvernement oya mboka na biso moko esengele kito ye bisa ye stop. Maintenant il faut toti a ba condition parce que nini petrol na biso ebandi ko tiole pe na bino. Mais non, Kagame Kanambe akei pona ko ye bisa ye kulutu ale benda nyonso tu yo bongisela ngai kaka mwa makuta oyo ko tiela ngai pembeni. Mais apesi ye garantie a pompe ndenge moko lokola bazo sala na gaz ndenge asali na nani na Kagame avec gaz méthane ya lac Kivu. Eloko tozo benga occupation pe pillage tala yango wana. Eloko ya mibale, ye Kanambe ayokani na Museveni basali front commun. Front commun wana ezali bakamati ba troupe côté ya Uganda, ezali ba troupe régulière ya Museveni ya Uganda, mais côté na biso ezali ba troupe namibienne oyo toyebisa bino bakoma kala balata bilamba ya ba soda na biso, balata bilamba ya ba policier na biso, bango sika bakomiti esika moko mpona kobanda kobuma pe kotia ba condition pour que batia mobulu wana e conduire na état d'urgence. État d'urgence est conduire na ba suspension ya ba processus nyonso na République démocratique du Congo et permettre Kanambe ko instaurer transition et le ko ya transition wana ba silisa misala oyo ba ye na yango pona ko annexer le Kivu. Oyo na se kolobela bino ba expert oya Uganda ba sili ko ya ko ko examiner même aéroport ya Beni ba soda oyo bato na biso bazai kuna oyo na je ko yebisa bino je ba ndeko na biso moko bazai kuna bazai ko pesa biso ba information chaque jour abi lelo ba expert ya Uganda ba komi bazai ko examiner nini ya aéroport pona kotala ba condition que ba avion ya minene oyo ya ba troupe soki elongwe na Kigali to elongwe na Kampala ekoka kokita mpona kofaire débarquer ba troupe na nani na Beni sans problème. Kaka dans cette na préparatif wana Kanambe bibundeli ebele oya ute kozwa na Ukraine pe na Russie. Ele kaka mosusu kitaka nani na Kishasa ezwi mabama nini bavion ekei na est. Tolandi ti na bato na biso kuna touti kozwa esika nini na stoke yango. Ezei na camp militaire te. Ezei na île Ijwi. Dans un guest house wana ezalaka pona bato topesa detail wana pona bato bayebi ezalaka ancien guest house pe dispensaire ya église protestante.
abandonné. Bâtiment ya monene. Et je dois attirer attention à mon tout où on est commis des dépôts d'armes. Et chika, kanambe ati, biloko ne ya monsala. Nyonso wana bande konangai pona nini, pona kolengele, processus oyo bango baje ko sa, ko bongisa, po bati ya mboka na loyenge ya makasi, et permettre bango ba décréter état d'urgence, et permettre bango ba appliquer. Metala esika mama ya makambo, eye kokoma, nde na oyonga na ye kosola na bino lelo. Eze makambo ya somo o to uti ko yoka, to uti ko zwa yango na ba detay na kati ya mikolo. Ya liboso ezali akor. Oyo Kagame, Museveni, Kanambe, baze ku bongi sapona ko signye na kati ya mikolo po e komi tout près ya exécution. On a consigné yango avec Bayuda, avec l'État à Israël, et avec ba lobby où y a Bayuda et Mokili Mobimba. Surtout, ba va fendre les États-Unis. Accord ouan et Zénin. Accord ouan et Zali pour te bango, bandimi, pour mbo cannabis et komi ya bango. Bandimi ke ba Yuda o ya poso loko angaina yo ya ba poso moindo. Ba Yuda o ya Etiopi. Ba benga ka bango kuna ba farasha. Ba Yuda o ya Etiopi, ba to ka bango nyonso ba ya ko installe bango api na region ya Kivu. Me ezala meme etan operasyon tango bango e ko kombine na operasyon ya bango ba Rwanda tango ba ko okipe le Kivu. Pe ko sala ke lokola ba Yuda bazai impliqué na kati ya makambo wana. Bango ba ko sala te kuna na États-Unis pe na ONU lokola bazai na lobby ya ba Yuda ya makasi ba kangamiso. Ko tango ba ko sopa batu na bango na Kivu pe tango ba ko annexer Kivu na Rwanda ba zwa appui ya ba lobby oyo wana. Bande kona ngai tojo kaka ngai na taraka deja au courant ya dossier wana ya plus d'une année. Metango na landaki na moni trace penza ya malongate na lobby certainement ize blague parce que il faut bien li boma po o ya ko proposer mboka na bato o meme bapa ya musu ya ko tia wana sans que otu na bango. Me lelo yo taraka na eko sutuka dossier wana et si e komi pene pene ya ko kozala signé. Moto ya negosia ki dossier wana ezali ministre ya mwasi ya Rwanda ou ya affaires étrangères Mushiki Wabo. Azalaka kusala ba navette ebele tant tozala kolanda ye na Jérusalem na New York, Jérusalem et New York pona ko négocier dossier ou ya mabele ya bakoko na ngai nayo. Po bato mosusu na bango ba ya kofanda wana po ba biso ba ye bango moko et kozala mindondo mingi sur le plan international mais kwa ba kosangana na ba Yuda wana en ce moment lobby wana et kosala ke et ko fermer ba media mensonge nyonso monoko makambo nyonso koleka proprement motu ya kolobazalite yango na bi lelo yobata matanga to matanga te pona ngai il faut na ye bisa biso bana Congo il faut to crier fort. Yango wana omoni ngai bini dosye ya mi bale oyo ba eko sala ezali ya mai ya fleuve Congo. Accord ezali pe sur le point d'être signé wapi na Egypte pe na Tchad. Po mayo ya biso ekende ko renforcer barrage la Soua na Egypte. Parce que bato ya Soudan lokola bandimi ko sala oya bango nini et ko diminuer puissance ya Nil pe barrage ya Soua j'ai problème il faut ndé e ya pe na biso mais avant ko makuna il faut mayo ya biso e le kana fleuve na ni na lac Tchad po etondi sa lac Tchad po lac Tchad bandiko kauka mais dans l'autre temps biso to kauka biso to kufa kuna bango ba jwa bomo
Osomone loko yo ba conséquence ya makambo to zo ba ya occupation ba de kunanga yango wana. Tango to bimisa ki dossier yo petango to lobaki yango meme kuna na mboka bande ko mosusu ba lobaki na landa ki kwa mutinga a lobaki makambo wana. Me bo landa yango po se siko yo boye tala yango e sekwe e komi yusu na suka. To yebi yango po na nini? Parce que kuna na Kinshasa. Kanambe auti ko yebisa bandeko na enano asali ati manjaka te yango anga lobi na ko ganga liboso po na tere misai. Na Israel a décidé ati ndandeko na ya mwasi Jeannette Kanambe akende kuna comme ambassadeur. Po tango ba okende ko yakende ko sala ba biloko na nyese sale mana bokutu gouvernement sur place na nani na mboka ni congolais moko kolabo moko na kati ya gouvernement azala au courant nyonso e sale makuna na nani na Jérusalem e sale ma entre Jérusalem na Kigali na ye a engagé le gouvernement ya mboka na biso nani ni comme ambassadeur na nani na Égypte a sale ni aponinde kuna ye Zoé Kanambe po akende kuna comme Thomas comme ambassadeur po na ko sa la même chose parce que ba dossier wana mi balé dividende mbongo o ba ko foutaiser belé po mbongo wana e ko jani mbongo ya famille na bango e ko jani mbongo ba ko kabola entre Kanambe Kagame na Museveni ba de kuna ngé j'ai problème sérieux il faut biso toto fungola mis talatino na lobi matanga ou pas matanga il faut na tel mena ganga. Il faut n'attendre maintenant yebi sabine. Il faut n'attendre maintenant yebi sabana mboko. C'est pour ça que Nasir aussi quand Nzolo Belabino na komeli secrétaire général ya ONU, na saleli memo. Na saleli même memo na tindeli gouvernement États-Unis. Gouvernement ya France. Gouvernement ya Allemagne. Gouvernement ya Royaume-Uni pe gouvernement ya Royaume de Belgique. Na tindeli Union européenne na tindeli pe Union africaine. Po ba lo bate ke a noye ba nante, il faut ba joua bilo ko an ba eba ke, so ba kamisa ke biso ba nyonso na mboka nyonso to lali pongi, me ba eba ke groupe moko e lali pongi te. Quelque part ba tumusu ba jo veye. Ta la tino nga na telemi, po na koye a koye bi sabino ke, il faut to telema. Parce que situation yo tozo ke na wona mboka e zali mabe. Toti kanano biso bana mboka tobo sana nano bande konangai ya classe politique toze ko wela kaka pouvoir mbongo to sala ba election oh ni election oh dialogue po ko sala dialogue yona mutu tala bato bino ningi o sala bango dialogue tala plan bango bazo sala bande konangai bango ba paya ba uti ko pesa biso litea tala omoni esika bango ba moni intérêt na bango e komi en jeu ba hésitete. Ba bengani ba unyezo misato ba bi to fanda na nishika moko. Omoni makambo eshike komi ya soko biso misato to yokanite, biso unyezo misato to ukwe. Ifo to mitie eshika moko, yokanambe bongi sawa erer na yo. Ifo to mitie eshika moko to rekipere situasyon. Ba payao ba lingi ko li ya mboka na biso ko detrui mboka na biso, ba ze ko s'entendre po ba detrui mboka na biso. Ongo biso ba kolombo ka bande konanga. Tozali capable te toti kanano lokoso e makambo o election o dialogue nini gouvernement d'union nationale gouvernement de transition nanini yoko sala gouvernement de transition mboka ezokende e le kubazo zo ba paye bazo ya ko baye ko tia na mboka po lokwa na lobibwe ba muso abia no moni wanda i commence a distraire les gens e ko bango ba paye te po bango ba yebi le sérieux e makambo nga joloba ba yebi que je n'ouvre pas ma bouche pour parler en l'air. Mais au comment ne cause à Congolais de baboter ma vie en bande à raconter des histoires, il veut distraire les gens bas congolais. Mais beaucoup à bolole en goti mon colombo que gokendo. Bongo goté me peut violer la loi en gando. Vous allez ba armé en gando et j'ai natin à mon côté. Ngonga yo te seigneur côté le mayango yo. Na répéta bino ango plusieurs fois nga zo senga bo pesa ngai pouvoir te na zo senga bo sa non nga na sengi ango te. Bana oye basangana ki dernièrement na Bruxelles balobia to lingi to zwa nini autorité morale kwa kamba biso na pesi bino merci baleke na nga me ngai na koya komi imposer pe na bino comme leader te.
Soki bino botere mi ke to miti esika moko teze po ngana koma mokonzite na ze po ngai na bino to libere naino naino mboka d'abord to libere mboka so to libere mboka le reste e ko ya apre altara makambo mineno eze ko ya siko moni wa paya ba komini wa komi wo luka ba alie na ba puissance ya libanda po tango ba ko ya ko banda occupation ya Kivu. Bakamati ba Yuda ya miindo lokwa ngai na bino ba tipo ba Yuda wana ba komaka na nini na Israel ngai na zaraka ambassadeur na Israel tango ba memaki bango ba jango ya avye jo kitana ba ya ka presque kotomi ne yo ba kitaka to kotomi ba le kotomi sa to na ebi su malamu te o ba zaka kitana ba pepo pona ko ya ko sopa ba mo suebele ba tika ino na Ethiopia ba jo luka ko negosie ba ya ko sopa bango e pe na biso ba luka ka liboso ba kenena Uganda e simbite pos ba Uganda ba teremela ki kambowan yango ete pe na biso biso nde ba ekunde ezo ye pe na biso mana mboka to tele nga na kataki matanga na ngaka pona ya na ebisa bino tele na kozongela bino bande kona na kozongela bino po eze grave po to tele ba patriote ifo bo tele ba patriote militaire na mboka ifo botele ma ba etudiant na ifo botele ma po eze makambo ya mboka na bino oyo na lobi bino okosala enquête na bino pe lokola bosala pe enquête boze pe ba intellectuel bosala enquête na lobi te ke bokamata encore une parole d'évangile sala enquête me botele to sikola mboka na biso nzambe apambola bino apambola pe biso abate la Congo inget. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître. C'est encore possible d'avoir au-delà de tout ce qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Il y a de l'espoir, l'espoir est possible. Cette nation bénie, c'est encore possible. La grâce est disponible. Et même quand c'est pénible, rien n'est impossible. De l'espoir pour ceux qui croient au nom de
rien n'est impossible à Dieu.